Bote na bino banso bandeko ba ebozwili baku ya kolanda biso lisusu na kati ya emisyon na biso Mokolo ya Lelo. Mokolo ya Lelo na kati ya kalandriye negro-afrikan, tozali bongo mokolo mwankenge, mwa motoba, sanza ya zomi na moko, mobu kama yako na tukumisatu na bopemi ya mibale na eleko ya kisiu. Oyo ekei bongo kubalana na kalandriye greko-romen, oyo tozali bongo mardi le 9 juillet 2019. Na kati ya bevenement tokoyeba ete le 9 juillet 2011 ezalaka bongo esika bapesaki independance ya Sudan du Sud. Donc bakabola ki Sudan. Mais kesho tokotuna na mokolo ya lelo après 8 ans ya kokapola epesi peuple soudanais nini? Et si Kakani, Soudan est le plus grand pays par rapport à la superficie en Afrique, Baluki Bakabola Yango, Namindele, toujours Bango impérialiste, l'écolo et pétrole. Soudan d'ici du Lelo Tozawapi. Bazana Kimia, peuple soudanais, Oya Soudan du Sud, a bénéficié na bomengo ya richesse naye. Toka kaba politisyen ba traître ya mboka na bango na mindele nde ba beneficie na yango pe population na za ko souffrir. Lelo Soudan du Sud kimi ezalite. Bino moko bomona ki ndenge ba négociation sila ezo le kakaka kuna na ba pape ba kendaki kuna. Nyoso wana pona intérêt ya peuple te. Kasi ba intérêt na bango. Eza pasi pe mawa. Epe sa ba etan na biso msusu mayele surtout RDC Oyo. Bako luke lango makamu nenge na nenge po ikabuwa na mkolo mususu. Kase kukabuwa na kate, iza mabele ya fumukimbangu. Toto mbeli na baibanso babota mina mkolo ya lelo 9 juye mbota maelamu. Peto bosa nite kamera umen na biso nengwa mbongo oya silaki na kobala mkolo mwa samedi pase. Lokola bilile kombeli biso lelo, toto mbeli bango. Libala malamu pe topesi longoni ya makasi na bango. Tala tosuki wana po na mokolo mwa lelo. Kimia ya fumukimbangu balongo pe bakoko ezala na bino pe mokolo molamu mwa kenge.